Bonjour ou bonsoir à tout le monde. J'espère que vous allez très bien. Bienvenue sur votre chaîne Chicomedia TV. Bienvenue sur votre nouveau numéro. Nous sommes là pour vous informer. Nous sommes là, Bandeko, pour Topé Sabino, Basango Oyo, Zuleka, Na, Canada et Sikan Oyo. Alexandra Atika Kibiso. Tomona ki lobby ezala ki ndeko na biso. Kroni mama na biso na kombo ya matondo oyo vraiment. Ako sala musane makasi penza bandeko nanga na kati ya Canada. Bazala ki ensemble na mama ya Alexandra. Bakutana ki bazala ki au nombre de 8 personnes, 8 maman. Oyo batiki mama ya Alexandra ye mo kote. Basa toujours wana bine mo boye bi très bien que kobungisa mwana na ajwana eza petete. Ah, eza vraiment eloko moko boye. Donc to comprendre maman Alexandra parce que na minito yo bande konanga aza vraiment yete. Mais bande konabise ba congolaise bazala kana mboka Canada batiki pe maman na biso ye mo kote baza tout le temps na ye. En tout cas baza wana kopese makasi baza wana kobete tellement ma solo mo ki po makanisi ezale mpe vraiment makasi te. Donc topisa ka bravo na na bande konabiso nyos to baza kuna baza sala pe musala na bango très bien. Oh pe baza tout le temps na mama na biso mama ya Alexandra baza wana lobby nde to monaki place oyo bango bakenda ki ko visiter place oyo basangana ki esika oyo bataki hommage pona ko kolela mwana biso pona ko sangana po na ko pesa hommage a suka ya mwana biso bande konanga esala ki vraiment moto nyonso to pasi po komona lolenge mama na biso Yasmine, si je me trompe pas maman Alexandra bande konanga ko tala eta ka boye soki vraiment oza motema makasi te yo moko ko banda ko mibwaka parce que eza petete. Eza petete bande konanga. Eza petete. Utinde ki mwana na yo kende kotanga. Loko la bana nyonso toba kenda kotanga. Epi bazonga kana bango. Siko ya yo mwana akeyi. Asalita mso première année, deuxième année. Obenga boye mwana zo ye banate. Aza wapi. O luka na ba kamarade. Ezo ye banate. O banako luka. Obenga. Numero zo lekate. Oh, donc, eza vraiment petete. Nga na kolobaka na bato yo bozo ya bozo lobe la mama Alexandra. Pona nini? O tinda ki mwana kende kotanga kuna na mboka bapaya. Boko kondane na tina nini? Azala ki na idete ke soki mwana na nga na tindye kuna. Epi mwana nga kokuta na neloko akuta ina ngo. Mama niyo sotu aluka kaka bonera mwana na ebandeko nanga. Mama niyo sotu na sena moyo o ebandeko. Aza wana boti bana ye. Azo sepila lulenge bana ba wako kola. Posa ya mame za lakake. Ah! Bana nga ba kola. Lobi. Ngai moko mama na bango. Nazana bana ngai. Nasunga bango. Ba evolue kitoko. Batanga ba klasu lulenge sengeli. Lobi so kipe ba silisi. Ba kipe kusunga nga mama na bango. Buzumun. Biso ba afrike peza to rezona ka bongo. To rezona ka bongo bande konanga. Mama zala ki vraiment na kontima ke mo ananga kei. Aze sika mo ya bien. Me lo ke kome la rabi seba ta mokili. Telma to ye ba angote. En tout cas, tout tika. Na landa ki ba live moko ute ko salama l'autre dernièrement awa. Jara ba live wana. Bande konanga. Moutou nan oisano nuna na donc azo ye bate azana passe tout le babongo bino soubo bana ko pele se ba life on ko lo banke na ki sa sa ba classe zala kite pour atika mona tanga na ki sa sa bande konangai ki sa sa ba classe za oui mais tant ou mama tant ou soupa tanga na étranger mona ke na bamboko ba paya ba tangi sera mieux que mboko na biso selon mama. Aje bote na tinda mwana nga na mboka bapaya. Mabeza te bandeko. Mamuni mabe o mama wa salite.
Kozo mwa na yeko tinta na mbuka bapale. Na mwune ta plasa sali li sumu te. Pande kona nga, na mwune ta plasa sumu ki te. Maman yon so linga kaka bonne rabana na ye, ntoko sabino te. Maman yon so toko bota bana na ye, pona lobi lobi ba baza la bia. Lobi lobi pe suki maman zana bezwa li sungi, bana ba sunga ye. Etambo la rabongo bande kona nga. En tout cas, ça m'a passé ma classe, Mandeko. Ça m'a facilité à comprendre les cambo et comme il est déconnable sur moi aussi. Ce que ça, maman, au royer, oh, y'a ce yo la minute. Oui, Mandeko, ce qui est au même penza la libumuna yo penza. Au même penza, mboula, dans la lingala, la tobinga on est. La lingala, ok. Au même penza, 9 mois na yo. Yaya, la minute, au comprendre moi si wana. Oko yoka yo moko nini on sentir na minute yo. Oko compati on a ye. Bande kona nga oko zala na place a mon si wana. Eza jete. Eza jete zali panangu bate ko comprendre li kambo yo e komela ki yo nde kona biso ya mwa si. Mwa la zaki na ona ba 21 ans. Oui nde nye moko azo témoigner il était encore trop jeune. Tout lundi pe les amis de Matondo. Le lenge oyo na video bazaki place moko ba pesier déjà kora mwana amuna donc azala wana a eza mali banda na mona maneti li banda boto yebite après avoir kota la nzota mwana na yeso ke kozonga susu esika malili uko mato yebite me video o na moni pa les amis de Matondo, ils ont ma wana, batu baza wana, bache penzo ta mwana wana, mama na ye aza wana, bande kona nga, ndima. Donc, na ebi tena le binamino linga la ndenge ni pobo comprendre nga. Ils ont facilité. Bande kona nga, zamba lola, asunga mwa mwa siyo. Soko bonde laka. Osea ta une minute à ma bondeli, tchaina ma bondeli. Il s'a pété. Donc, tu sais quoi, il y a pour comprendre les cambouanate. O tika la koyoka ta sangote ke yaya, ndongo tika mwana no boye na minute oyo, mwana loko bozo tungisa ye. E loko te. Bande kona nga, e loko te, loko te. O bengi mwana no mercredi, bo sololi kitoko, si mbonga mine avwa lo tindi. O talaka deux jours après, on me kape ko verifie, soka zwa ki mbongo. Ozo ben a numéro, mouta o yamba te répondeur. O insiste bo, numéro komi soit tete, soit milou. Nyo sotou wana, don mama atikali pe ana, qu'est-ce que c'est? Atikali pe, zante to loba ake, azo ye bate, akubanda wapi, pour comprendre le kamo. Mais bisou to loba ka aboye, zamba za souverain mama la bisou, a o tika ote. Kande na yoko ki maloba, no bande ko loba, jou wana, etika kinga vraiment. O mona ni moza muto sambe laka. Ko ba toujou na mabonde li. Tika nyo na maboko anzambe. Nzamba za fidel. A o tika o te. A o bunde lo. A o piso makasi. Don nyo zo luka. O zoa. To ebi ke. Na makambo aboye. O mona kaka. Mwa ba dekouraje me yaka. Me. Ko se dekouraje te. Zoa ka makasi. Telema. Zamba yebi nyonso, oye, asa ila rabiso. Epi na maloba na ya lobaka ilo omu ya bien. Alo bibo ye, nako sili sa kondima na ngaite. Nako zala toujours na kondima epa nzambe na nga. Atuko na sepe la ki na live, wana na mune ba tebele pe ba tchaki yango bandeko mousu pe ba posta ki yango. Na sepe la ki malgre kota la li kambango boye, eza vraiment pasi men, kame mama mouke, tango loba, ozo sentir ke, azo tika nyonso tou na maboko anzambe, parce que ye nzambe nde, a ye baka nyonso ya biso. So ka permettre li kambo, se ke ye moko a ye bitina. Asala ke lo kote, pou na sentima te a ye baka. Tango mousse ako mwole lo mwobo, yko kome la mwana la lang, ya sale lo koy. Don, nyonso tou nzamba ye baka. Mama na biso, ozala ka makasi, to ye bike, na minito yo, oza vraiment, ndengo ozala rate. Ezo mwona na tana ba video, lo lenge ubo otambo la, na matondo, to mwona, na bandeko mousse sou vraiment, nzamba peso makasi.
ya ko comprendre vidéo yo Alexandra tikyo nango ya pe a petete minzambo ya lola o a pesa kamaka nzambo ya lola o a restauraka nzambo ya lola zongi saka so esengo na mitema bana na ye a peso esengo wana a peso makasi wana a zongi sa oyo zo zanga na minito yo et sa facilité mais avec Jésus-Christ yende vraiment ayaka pona ko longisa biso ayaka pona ko pesa biso za ba posa mitema na biso franchement ilo otoko lo beloka yango na ntake ba ime ntake bato tokoloba nini nzambe nde mutu apesaka soka sepele azwa lisusu tolobi kaka lokumu nkembo ezonga na mboka na ye biso bata mokili toka na mituna kotuna nzambe te ye ayebi nyonso avant même le commencement bozomona ayebaka nyonso ya biso mituna nini tokotuna ye ye aza nyonso ye vraiment mokili ya ye mayi moyi mbula o sanza o lumière mon pépé, l'univers, et ça y a yé. Yé m'toi au géré biso na sena mokilo ou bande konangay. Yes! Yé m'toi au géré biso. A yébi nios na souki a moutou na yo. Zamba yébi nombre nango. Mais tant moussi yo kolon zoto, yébi ata souki non nombre zate. Mais zamba yébi ke, moua nanga ou azara na souki o tan na moutou. A yébi. A yébi. Nyoso ya biso a yébaka. Aye baka bande konangai. Donc, tolo baka loko mkembo ezonge panan kolon zambe. Biso bata mokili, toko baksa nini. Biso bata mokili, toko longola nini bande konangai. Toko baksa nini, pi toko longola nini bande ko. Zambe aye binyon soto. Donc, na eki kapuna pesa binyo suito yo keno. Mama na biso, asa utaki Congo, asa deja na Canada. Amoni pe koro ya mwana na ye, et puis ye moko a confirma ki jour wana koutu deja ke non, mwana na ye azali susute. Mais, koloba ki o mwana loko boye komela ki, mwana loko boye komela ki, nan wana ba deklari e yango te. Mais, aloba e ka ke, na mouni mwana nga azali susute, ye moko pe a confirma ki yango, na live na ye asala ki bandeko. Na minito yo aza vraiment na kata Canada. Kozon a kisasa to yebi nanu te. Soke koza la kan. Ako me makor na kisasa to yebi te. Toza la kaka branche awa. Che chik Media TV pou la kope sarabino be information. A la source ba information reyele. Soke nan bo sabona te. To senga pe kanabino bandeko nanga. Abonne toi ici. Vous ne serez pas desi. Vous abonnez na bino maximum awa franchement vous avez si atta mon kolomo côté nous sommes là pour vous informer au temps réel nous sommes là bande konanga pour to pesa rabino ba sango nyonso o ezo le kana réseaux sociaux réseau pour laquelle to insister que loko yo ceux qui s'abonnent cliquez cloche à notification pour osar ba publication na bisoté ce ko zangi ba publication vraiment on manda ko tuna na ngambo pa ba voisin likambuni ezo leka awa la réseaux sociaux mais ce ko mi s'abonner de la yo o ko tuna te o bando zo ba information juste ka awa et lo ko surtout e ko salema na réseaux sociaux moi votre maman chic Media TV na koya ko informer bino ango. Soki ya ki na bimi na 12h ngata 11h54 quelques minutes bokomo na nga na oya pona informer bino. Donc to meme la rabino ka obino bolingaka na te to sa lo contraire hein. Ah oui. To meme la rabino kaka obino bolingaka. En tout cas, restez branchés ici soki na nuyé so azongi tematimo. Croyez-moi toujours par la grâce de Dieu, nous y reviendrons. Partagez avec vous, mais pour le moment, là. Permettez-moi de vous dire au revoir. À très bientôt. Bye bye. See you next time. Ciao, bye bye.